Et ça l'amour. Et ça l'amour. Au salin à l'amour, vraiment bon l'amour, pour l'amour meilleur, la bonne langue, et du sénat, le massacre, la méconanga, la monango, le botananga, et bien bon, pour l'amour meilleur, la bonne langue. Et puis, c'est là, le bon amour. Vraiment bon amour, Yahweh. Bon amour. Oh, Yahweh, amour, Yahweh. O salina bolamu, eza bolamu, bolamu na yo na bomolanga. Ekomi koyembisanga na balabala, bolamu na yo na libota na ngai. Eyembisinga, eyembasika, o salina bolamu. Salina bolanga, kufa pesa poma na bika e. Yahweh eza eloko mosusu te, obele bolamu tata. Salina bolamu yaya, nayembise bolamu na yo. Salina bolamu. Eza bolamu na yo, o salina, Yahweh o salina e. Eza, o eza kaka bolamu, o salina bolamu. Eza bolamu.